Bon, est-ce que photo oyo ezoloba bien to ezoloba contraire? Batie na image oyo le grand Mopao abimisa kaka mwana moko, le King Fally Ipupa. Batie na photo oyo roi de la foret Werrason abimisa bana ebele. Na suka kuna batie JB Mpiana abimisa mwana moko te. Alors ba analyse musicale bali presque 90% awa oyo bozolanda nga na ba oyo basalaka ba na ba site na ba oyo batiaka commentaire, nakanisa moto nyonso ayebi ndenge akoanalyse. Sikoyo ndenge tomoni foto oyo, mpo nga te nasali yango, ngai foto oyo namoni basali boye, na modifie moke, nsima nango nalingi natuna nde bino, bomipesa na reponse bino moko, nalingi koyoka reponse na bino te. Entre temps nga moko mpe nazopesa analyse na ngai, oyo ya ngai mpe bojuge yango ndenge bokokeli. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, photo oyo selon ngai modèle balobeli yango elakisi boye. Balobeli bana oyo baleka na orchestre, na groupe musical ya le grand Mopao te, kaka te ya Werra, kaka te ya JB Mpiana pe te. Selon ngai photo oyo bandeko na biso basali, bazolobela ba musiciens oyo babimi epai ya grand Mopao, pa ya Werra, pa ya JB, oyo bakoki mosala, oyo bakoki kosala groupe eza ko fonctionner comme groupe musical professionnel. Pa na nga nazomona image yango bongo, mais nayebi opinion na bino te. Tolandaki kala te awa le grand Mopao alobaki mpo na bana ye abimisi bana mpe babimisa ana posa bakoko. Tomonaki yango ntango journaliste wana atangaki bana, atangaki misato. Le grand Mopao atunaki journaliste: osuki kaka wana, osuki kaka bisika oyo? Journaliste alobaki le grand Mopao aza na bana ebele, mpe akontinuaki kobakisa bana mosusu. Alors le grand Mopao azalaki satisfait. Sikoyo ntango le grand Mopao azoloba aza na bana ebele, aza na bana Werrason aza na bana ebele, aza na bana JB aza na bana ebele, aza na bana. Mais en réalité sikoyo, mpo me ezangaka te, Wera nde aza na bana oyo bazosala carrière solo professionnel, bana oyo bakoki makambo na plan musical. Sikoyo le grand Mopao aza na mwana moko oyo akoki na plan musical pour le moment. Pour le moment, donc ti lelo na mois de mars 2023, le grand Mopao bel et bien aza na mwana moko oyo abima na carrière professionnelle oyo le grand Mopao akokolobela. Tandis que JB Mpiana aza na mwana te oyo abima professionnellement na niveau international akokoloba. Werrason mokonzi ya banyama ata alobi te, biso tokoloba na place na ye, tolinga ye tolinga ye te, tozala fanatique ya maison mère to ya maison mère te, tokomona Werrason azali bel et bien na bana oyo babima bazali kosala carrière solo professionnelle. Donc carrière solo professionnelle elakisi bayebi ye na ba mboka boye na kombo te, mais bayebi ye na kombo pe na musala oyo asalaka, ba contrat, ba mbongo azwaka nango. Soki tokei epai ya JB Mpiana, aza na bana ebele, mais bana wana ba na carrière solo professionnel te. Tokokotia Djino Caporeji, yaya ya Claudia Bakisa, aza na carrière professionnelle te. Leki na ye ya mwasi Claudia Bakisa aza na carrière professionnelle. Soki totali sikoyo kota le grand Mopao, ba musiciens bazali na ba groupe to bazanga ba groupe, mais baza pe kobeta ba single mikolo oyo to deuxième album na bango. Par exemple Soleil Wanga. Mais Soleil Roi Wanga nyonso azosala ti sikoyo aza nanu na carrière professionnelle te. Mais pas ya Wera bel et bien bana ne baza na carrière professionnelle. Robino Mundibu a na carrière professionnelle. Donc po moto ako hésiter te apesa ye mbongo akobeta musique na pays tel boye to andima contrat na Robin Mundibu. Toza na ba Fabricas bango kutu koloba te, Beritier Wata somo, ba Ferre Gola ye kutu Jesus de nuance. Donc pa ya Werrason bana bazali ebele baza na carrière musicale professionnelle, baza pe ba héritier ya musique congolais, bango bazali ba base ba oyo bakosimba musique ya Congo. Un jour soki ba Werra bakomi bakoko bake na paradis, ba tata oyo bakolanda na bakoko mosusu, bana Werra bakozala pe ebele. Entre temps Werra aza pe na bakoko professionnel. But na filet. Donc Werra ye penza soki bozoloba oyo abota bana bango tu babota mais oyo abota bana na carrière professionnelle Werra faut kondimaka ye. Le grand Mopao abota mwana moko ko le King Fally Ipupa mais mwana wana aza moto donc azo pese yango nde esalaka makasi ya le grand Mopao. Nakanisa toyebi yango mpe bien awa biso ba africain to ba mindele mosusu mpe soki oboti bana ebele oswetaka bana no bazala bien na vie, basala misala malamu, bakende bien. Ndenge mpe Werra bana na ye bakei bien. Le grand Mopao sikoyo bana ne bake bien te, maza na mwana moko kaka oyo akei mpe akei mosika. Akei atiki bana ya Werra mosika. Sikoyo likambo oyo etiaka le grand Mopao poids ya makasi ezali le King Fally. Donc ntango ozolobela bana mwa na le grand Mopao te ke ah yo bimisa kaka mwana moko, Werra bimisa 10 par exemple, to JB abimisa moko te, non. Pas le grand Mopao aza na mwana moko, mais mwana wana apezaka makasi. Sikoyo pa ya Werra aza na bana bapezaka pe makasi, mais bapezaka lokola mwana le grand Mopao te. Mais en general nani aza na valeur na likambo ya bana? Bango nyonso baza na valeur, mais motu oyo aleki ezali Werra. Donc moto aleki na nombre ya bana te, ata na nombre ya bana aleki bango, maleki mpe na importance, na valeur. Asali mosala kitoko koleka le grand Mopao kote bana, kote futur ya musique ya Congo, asali mpe koleka JB Mpiana. Oyo eza selon ngai. Ata le grand Mopao aza na mwana apesaka, maza kaka moko. Moko yango aza na kilo te ya kosimba musique ya Congo ye moko, non. To partir na ye esala makambo musique ya Congo, non. Mais sikoyo bana ya Werra basalaka deja na mokolo ya lelo poids na musique ya Congo. Nakanisa ndeko oyo ozolanda ngai, okokende lelo na nganda, okokende lelo na matanga, okende lelo na feti, okokende na anniversaire, ba nzembo okoyoka na oyo etali bana, okoyoka ya bana ya Werra. Donc bana Werra bakoko servir na feti na yo ebandeli ti suka, soki balongoli ya bango ba papa na ba mama. Donc bana Werra baza kilo na miziki bongo. Sikoyo bana le grand Mopao bakoki kokanga feti na yo te, miziki na bango kaka moto ezobeta, bakoka te, feti no ekobeba. Mais soki bana Werra balobi bolongola ba miziki nyonso ya mokili na ba feti tu yo kokende, ata nganga to eglise epesi yo gene koyoka so ba miziki ya bato te, yokaka kaka ya bana na bango. Soki osalisi feti, balobi pona kaka papa moko. Okoyoka oh, na feti na yo miziki ya bana ne kaka moto ekobeta. Okoponaka Wera. Oui, mpo bana Wera miziki na ye soki ebeti feti no ekoleka mpe kitoko. Robino akobinisa tya nanu boye, tya nanu boye, tya nanu boye. Ferre Gola azoboma kutu azobinisa kosakana te, abinisaka deja me mikolo oyo kobinisa rumba makambo tu maitrise. Heritier Watanabe abinisa donc bana Werra bakokanga feti na yo bobini bosepeli bosilisi mpe feti kitoko me bana de grand mopao na feti no bakanga te rien du tout okolala na yo mokolo feti obini moke mbala moko okolinga korepete biloko alekingi kaka te olali grand pongi. Donc yango wana Werra asali mosala kitoko mpe ya monene donc mpo na Congo, mpo na Afrique, mpo na rumba africaine asali grand boulot mais nano esili te mpo le grand Mopao soleil azosala makasi, ba musiciens mosusu mpe ya le grand Mopao bazosala makasi ata bakomi na ba quarantaine ba 50 ans me bazosala kaka makasi retard eza te bawana mpe soki basali rien baoyo baza siko pa le grand mopao bakokosala makambo me wera mpe asuki wana te aza wana mpe toujours mpo abimisaka JB Mpiana mpe aza toujours vivant Balle de match ezali ezoya. Bana na ye mpe soki oyo babima basali carrière professionnelle te oyo bayali sikoyo bakokosala. Mais tina 2023 oyo respect bele na likambo etali bana plus bakoko eza Werrason mokonzi ya banyama roi de la foret. Yango nga na interprete image oyo selon ngai eza nango kaka analyse, eza kofinga te, eza kaka analyse simple ndenge nga namoneli. Yo pe ndenge okomonela ça va kaka. Botikala malamu et ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.